Naza deja na ba information, nayebi nini elekaki, mais président batongaka ye kaka. Président batongaka ye kaka. Président balobaka, nga mpe natonga ye abe, nga mpe natonga ye, nga mpe naloba mabe molinganga kaka. Donc so moyen ezali, mwa mayele ya bandeko wana eza important. Ve oyoka na difficulté, kobenga bana mai, baleki na yo, benga bango, benga baleki na yo, benga bango baya, bandisa bango, loba na bango, pesa bango ata espace babeta le 12. Après le 12, zwa mokano. Kobosana te, na ntango na biso opanzaka orchestre mapre, ozongisaki yango, yango esala culture. Merci. Lelo nazoloba na eza série ko bamusicien, faut tosambelaka biso série na biso. Baviki badudu tie komona, faut ozalaka na pasteur moko, faut kende oluka mama moko asambelaka, osambela o. C'était comme ça. Lelo ekomi kaka poudre ebele, snap, nini, babiloko te, TikTok. Oui, toboyi TikTok te, mais il faut ermo ozalaka na spiritu na nzoto, elembisaka motema. Vie vie ye mo aza mwana poto ya ntongo, amwana poto, donc c'est-à-dire monsieur français, mais ye alemba deja mboka wana, amona oyo nyonso akomona na France. Donc akenda se ya bamétro mabaya, lelo métro koma ebende. Soko yo loko wana okei te, il faut sambelaka, tiaka président na bino na baprière, président na bino, président na biso, tiaka na prière, alembisa motema, amema bino na nini, azotala komema bino. Mais ntango mosusu seke problème, seke diambo. En fait, tosali erreur moko na Congo, naye te nga na kolongola yango, nazoluka moto alongola yango. En fait, na oui, biso bamusicien, c'est-à-dire toyoki ebeta na biso stade te, toyoki esala plein. Oui, oyemba mabe, oyemba malamu, e l'essentiel etondaki. Tobebisi bato, tobebisi bato mitu. Yango moni atangi na bani na kotanga kombo Héritier Watana. Tobebisi, oui, tobebisi bato mitu nyonso nyonso wana. Moto aloki baproblème, Fally likap na biso mbote nyonso, moto aloki makambo Fally. Mais na bani na Watanabe, pourquoi Watanabe abeta musique sérieusement elengi? Mais nayebi te soki eza chance, soki eza malchance. Malchance naye, tolanda malchance, malchance ya Watanabe aponi un jour ya mabele 25. Omoni, towana vie na biso aza le seul musicien. Nayebi te soki baza baprésident, baza ebele. Ngai abeti pa ya Quadra Koraman, Milk Check, jamais l'échec. Nabeti epa na ye na, donc nayebi, donc bango mibale nayebi bango, peut-être à 100 te, mais nayebi bango. Mais napeso ya koto oyo ya vie na nga est grave. Bokoti mpena na studio, nayebiki badudu cheke, baviki Nasdaq, bastanford, batrip, esika bazali baoseka, baosepela, bapapi louange, bagesak. Bokoti na studio, bolingi bobanda kaka kofongola guitare, oyo banda oyemba boyabi te, bozala nano. Abandi prière: Nzambe, totali nano te, oyo eza prière ya lokuta te. Asambeli, ozo comprendre? Donc eza ye sikoyo nabeta pa Quadra ko e tane tobanda, tobandi. Nalobi te ke ye aza ndoki, ozo comprendre? Eza différence ya bato, c'est-à-dire nga bani comportement oyo kulutu na biso est grave aza nango, eza ndenge moko te na nani, na Quadra. Très heureuse pour moi, Sandrine Pamana, la diva de la presse congolaise, autrement dit la Taylor. Merci et bienvenue dans notre chaîne Congo 10, Congo 10 désormais. Hein, je suis là, donc ne me cherche pas ailleurs, je suis là au Congo 10, vraiment. Les abonnés des Congo 10, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure que vous allez suivre cette émission. Donc, l'actualité nous oblige, l'actualité nous amène de chercher pour vous vos artistes préférés, donc les artistes qui font la fierté de notre pays. Donc aujourd'hui, nous sommes là à la résidence de Joss Diena, hein, Joss Diena avec lui. On va parler des actualités et puis on va parler de beaucoup de choses vraiment. Je vous dis un grand merci et restez branchés, vous ne sera pas de si. Je dis un grand merci à Mitera Champagne, le vrai, pourquoi pas, à Gauthier Mascotte, l'ingénieur de banque, Trésor Okoko, le full boss. Zidane Fikoula, bon Toto, pourquoi pas mon caméraman, Mardoché, Mouteba, Mouteba Wetou. Je viens de un grand merci à Smoke, Smoke, l'artiste musicien de Héritier Watanabe, comme j'avais dit que je suis avec Joss Emmanuel à côté de moi. Bana Njili na kolata, mesdames et messieurs. Oh. Bana Njili na kolata, nayebisi bino. Donc très simple, lipapa kaka mais sentir que moto alati. Joss Diena, bonjour. Bonjour maman, bonjour. Comment? Tranquille, et toi? Oui, moi aussi ça va bien par la grâce de Dieu. Super, ben nga napesi bango mbote, bino bolanda biso. Donc sali salute bana Congo 10, salute na bato bazotala biso na Istanbul, eta bazotala biso na Grèce, bazotala biso na Chine, hein, botala biso un peu partout na monde, Paris, London, etc. Voilà, c'est le formidable Jos Dienanti, Nkolo Mutu Nkolo, je suis là. Yeah. Vraiment, Mutu, il est là. Yeah. Époque bon, babandaki kobenga yo Tony Blair. Ouais. Kombo wana etinda wapi? Eza nango, eza bakombo ya nga number one. Ngai Tony Blair, ngai hors du commun. Nga so obengi nga, esalanga bien. Mais apparemment ebengama lisusu te. Si, si. Kombo yango. Si, si, ebengamaka même. Omoni, kombo na mboka ezalaka ezalaka mpe par rapport à bapériode, par rapport ya likambo osongolo. Ezalaka mpona nini alors, kombo yango? Étant chef de gouvernement na Cultura Pays Vie, donc, à l'époque, il y avait un premier ministre anglais, hein, na UK, donc Royaume-Uni. Vous savez, en Angleterre, président azalaka te. Le roi est juste là. Nayebi te nakobenga ngo na terme nini na politique. Roi aza na mwa limite na ye, akotaka vraiment na politique te. C'est vrai, eza royaume, mais makambo nyonso ezalaka pilonné ou piloté par le premier ministre. Alors à cette époque, le premier ministre était Tony Blair, donc premier ministre ya Grande-Bretagne. Donc bana Londres, napesi bango mbote ebele: Vavason Ekolole, Johnson Keto, Pasteur sans Bible, Rita Zango, vous avez vraiment ebele, hein, donc vous ebele bana London. Donc série wana Tony Blair, donc esalaki mpe ndenge esalabaki. Après, voilà, échanger, ekomi bakombo ebele ebele ebele. Donc voilà, eza bakombo na biso, tozwa yango, bapesaka biso yango par rapport ya eloko mozosala eza bien, et puis voilà, balati yango. Souvenir nini oyo ogarda na nkombo wana lelo? Soki oleka na nzela, moto abengi Tony Blair, pense basouvenir, makanisi nini ezongelaka yo? Ouf, makanisi ya bien, makanisi ya bien ezongelaka nga. Etalisaka nga baexploit tosali. Tu sais, musique lelo ekomi na, eza na vitesse nango ya époque oyo. Ya époque wana mpe ezalaki autre chose. Époque wana ezalaki oyo aki barépétition, ezalaka bato bakotaka répétition, baotala bino nde bozorépéter. Aujourd'hui, j'appelle ça des mini concerts. Tozo répéter na place moko komona yango Somida. Je crois que so comparaison, faut comparer ngo na Balazamba Playa na Matete. C'est-à-dire, soki tosisi répétition, bato baotambola, tu as l'impression bato bazobima, tu as l'impression bato bauti stade. Aki monene tellement na kati wana ya PDG Somida. Donc espace wana, mokolo nango Somida, PDG Somida na wenza Matete, donc en face na parquet. Donc na kati wana mituka ekotaka, donc c'était super. Donc so obenga neti Tony Blair, ekozongisanga wana, ezongisinga na bango baplace lokola basomida, ezongisinga tant toyaki na bamboka, mboka lokola na London, toyaki na Watamso, tozalaki na Houston, ya bamboka totamboli, toyaki na Dublin. Ah, donc ba Irish, napesi bango mbote. Papi Fanani, toujours bien habillé, masa nanga full boss Armando Mvuti. Donc voilà, ezongisi nga na babiloko wana. Wana nde ère ya Tony Blair. Ezongisi nga na ba Noisy le Grand, ezongisi nga na ba Bois Colombe, ezongisi nga na bamboka. Exactement. Exactement. Activité na yo ya lelo eza nini? Activité na nga, naza na studio, je suis à cheval, hein. Naza na studio, naza mpe na baproduction. Maintenant, le problème ezodéranger moke, nazala moins na Kine, plus na extérieur, na intérieur ya pays. Donc tobanda le 13, toza na Matadi, na Pépinière établissement, tobeta wana, eza jeudi, concert moko kitoko. Donc performance live, tobenga yango bongo, performance live. C'est-à-dire olakisa mpena mosala na yo tant qu'artiste. Et ka le soki tosisi le 13 wana, le 15 tokozala na Émergence Plus, voilà, epai kaka na Matadi, epai ya PDG Jimmy Makengo. So tosisi na Émergence Plus, toye na Délicate. Donc toza à peu près na trois concerts na Matadi. Après tokoya bizarre, ole tokita biso, ole tomata biso, tokokita, tozonga Kasangulu, tobeti na Kasangulu. So tosisi nde Tokei sikoyo boma na mwanda, donc ya facilité. Alors pourquoi tosali yango ndenge wana? Nazosala campagne ya insécurité te na Kinshasa. Nazosala campagne ya insécurité te, mais tokomi hésitant par rapport ya situation sécuritaire na Kine. Makambo oyo ya ba, nalinga kopesa bango valeur mingi te, makambo ya bato bamburembure, bato nde soki tokomi olobela yango mpe mondo, topesa bango mwa valeur. Non, il faut kolobela kaka quand même, parce que eza makambo ezoleka na mboka, esala bien te. Moyen totambola butu eza te, baconcert ya butu, bato bakoma obanga. Quand même il faut tolobela yango. Toya te kopesa bango valeur, mais eza kointerpeller na bakonzi ya mboka, bameka mpe koluka solution mpona kosalela biso sécurité, po tokomi vraiment na insécurité na mboka. Oyebi, monguna ya Congolais eza Congolais. C'est-à-dire tere eza neti nini, okidnappe ndeko na yo, ntango mosusu kidnapping ezoleka mwa kilo français ngo, oyibi ndeko na, donc oyibi, oyibi ye, oke na ye, okende kote mwa bobombi ye. C'est-à-dire yango moni bamboka lokola Angola basaka nde nini ba Angola eza na, eza mpe na criminalité, hein? Angola, Afrique du Sud eza na criminalité osanga te, atangi de mboka wana. Mais omona neti na mboka oyo na maîtrise moke, Angola, na télévision nationale na bango bagérer yango, il y a des films ekoleka na bafilm ekoleka te. Attention au film, tant totalaka film, mona, ah, jo moko bakoteli bato na ndako, katikati bango mito, biso tomona yango danger. Ah, film eza na baaction, c'est-à-dire lelo mondele akoyeba ndeni akobebisa motu. Le fait otala film yango mpo komonaki oza capable ya kosala. Voilà, merci na compréhension. Donc je crois que l'État na biso faut asala effort na réseaux sociaux na biso. Basala, tozalaka na ministère soki ya PTNTIC, soki numérique, soki nini yango wana, bameka vraiment kocontrôle yango. Mingi ezouta na baréseaux sociaux, mingi ezouta na batélévision na biso tozotala, parce que soki contrôle eza te, eza difficile. Soki contrôle eza te, ekóma nango normal, ba baenlever mwana na yo, bien mwana na nga, bien mwana ndeko na nga, bien balever nga, après babengi mpe bato. Donc toza ne awa, toyisa bino place oza te, boya na nde tomona bino na film, boya na manette ya mbongo, botya na Palais du Peuple, après biso tokopesa bino moto na bino. So ekomi mbongo, ekoma grave. Faut toza na esprit ya Angola, na obeta lisolo ya Angola. Ozomona nga kuna yeba ete ozomona. Ozomona siko biso bafamille, biso bafamille ata 200 wana yango te, so obi 2000, bozwa numéro ya mamango. Donc voilà, donc tosala boye, il faut tokóma na molimo Angola. Ntango bakangi motu, botia ekuti te, mamba batv banini te, soit bopendre bango masasi na Stade des Martyrs. Tokomisaka baboma bato place wana, série ya Maréchal Mobutu, tobomi bango, bato batika bango, ekomi ya koboma, baotika na Angola. Makambo tolobaka kuluna, kasi Angola ti ntango Angola ekomi na bayebe ba surprise, baannonce te, bayeka boye pa bakangi babi kingani kingani ngani, to wana besoin na ye, bato nde bake na ye wana, botuna susu sango na ye te. C'est-à-dire omoni mwa kimia ekota moke na Angola. On s'en fout des droits de l'homme. C'est-à-dire omoni, omoni mboka po ebonga, faut mwa dictature ezala. On s'en fout des droits de l'homme, parce que soki ocontinue kaka na droit de l'homme, toanda copie, po biso toza expert en copie. Biso tokopia bamindele na niveau moko, mais mondele aza mondele, biso toza bato mwindu, biso toza na ndenge na biso moko boye. Il faut babiloko mosusu ya ndenge wana ezala, eosalaka mboka ekoavance, parce que sikoyo nde toloba boye, ekotisa mwa ba, ekokotisa mwa discrédit moko boye, nayebi te, na mboka quoi. C'est-à-dire toza na francophonie bientôt là, yo ati bamboka mosusu balingo ya, ah, c'est-à-dire ata ah mboka moko tokuna bazwa enlever bato, ekotisi kobanga mbala moko, cote ya mboka bandi kokita. Donc soki déjà baétranger bazwi te na mboka na yasi na mabe ti yasi na mabe, bampiaka ekokota makambo ebele. Donc c'est un peu compliqué. Donc bref, totelemela yango, totelemela yango, ezala bien bakonzi ya mboka. Esala mabe mpena, vraiment esala kitoko te na mboka. Bakonzi ya mboka vraiment batalela biso likambo, kosala biso kitoko makasi, mpo insécurité vraiment na mboka nayebi biso moyen te. Josi Diena, dernièrement oto osala, toyokaki osalaki retour na ndako na bino na Cultura Pays Ville. Ozongaki, ezalaki appel babengaki mpo vie na yo Félix Wazekwa, ou bien ezalaki yo moko kaka par volonté, ou bien so tokendeki kosoutenir bango? Opesi da baréponse, opesi baréponse wana, eza pale na nga, nazala kuna na esprit. Bon, lokola bato bazalaki na mwa tembe, ifale nazala sikoyo mpena na mosuni. Yango nayaki na mosuni, nasalaki mosala nde nasalaki. Eza pale na nga, heure nyonso na kolinga so naya na oya ya pale na nga. Mais pour l'instant naza plus concentré na Force de caractère, oyo eza album na nga nde natoloba concert. Donc fallait osana ngambo ya Force de caractère oyo nazongi sikoyo bémission mpona oyesa bato. Vraiment tokomi content, tokomi content. Donc etikali nango biloko ya mike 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 mike, eza so ya makasi te. Après départ na yo, osala ntango na yo, osali na Quartier Latin, et puis raison nini esalaki yo ozonga, toyebi te. Palais na biso. Oui, palais, mais okendaki, babengaki yo, volonté na yo, ou soit ezalaki mpo okende kosécuriser bango? Eza palais na biso, naza na réponse te. Eza palais na biso, nazomona te explication nana opesa epai na bino. Oza na besoin oyeba so bakobenga yo bien, soki yo mo olingo, eza pa na biso donc. Ntango oyaki na palais na bino, papa abenganaki yo te? Bacousin, bacousine, ezalaki? Ata babengani ngai, eza pa na biso. Ozokomprendre, epai na bino yaka ndenge wana, mona yo esali na bino mama, epa na biso, donc eya normal. Donc okoya mpe oyebi réponse ozala okota na bango oye, donc epa na biso. Voilà, oye, donc eza mpa na bango. Vous comprenez que je suis avec Just Bien. Après retour na yo na Kitira Pays Vie, tomonaki sortie médiatique na yo, ozalaki oza contre réconciliation ya Grand Mopao. Te, te, te. Na nani? Naza contre te. Na nani? Na Félix. Naza vraiment contre te, hein, donc na expliquer ti mosu bocomprendre nga mabe. Naza vraiment contre te. Bakozala bacamarade, mais eleka te. Ndeni? Ozala na camarade nomo bokutanaka occasionnellement, non? Oui, bazali. Voilà. Donc c'est à dire nga alinga ezala ndenge wana, eleka te, ekóma te ondire ya biso moto azorêver ke bien te, mabe. Ebino azorêver ndenge eza réconciliation esali ke bazonga, basala mwa ba featuring par-ci par-là. Sikoyo ya bino azorêver ndeti nini par là? C'est-à-dire naboyi te, nazoexpliquer yo bien. Nga nasepeli basolola, c'est bon, mais ekóma te ondire, c'est-à-dire moko akanelaki foka tokóma bapire. Non, wana alingi te. C'est-à-dire vie na biso, mbuta na biso azala na ndenge na ye. So mo esengi fo bayemba, bakoyemba. So esengi bakobina, bakobina. Eleka te, eleka te, mpo eya komona bavirus mosusu eya kokota kote oyo oyo ezalaki te, oyo mpe ezalaki kote, apesi kote. Donc on ne sait jamais. Vie na biso aza déjà vie na biso. En fait, ye moko ayebaka valeur na ye te. Aza déjà vie na biso, aza danger. Asala makambo oyo ya bikamwisi na Congo ya facilité. À l'époque Wenge Musica 4 x 4, à l'époque Viva la Musica pena deux fois te. Kote oyo towana, je crois, mais Victoria, toza na Quartier Latin, ozo comprendre. Donc ce qu'il fallait kopanza carré, babenga yango carré magique, ye apanzaki yango na biso elongo, comprendre. Donc akada na batrophée na ye moko boye, c'est bon. Oyebi équipe ekozala mikolo wana ezomata susu na premier niveau te, mais banombre batrophée ne balongola yango te. Non, lokola ezomata su niveau wana te, tolongoli banombre batrophée. Non, non, jamais. Okogagner no Real de Madrid maka meilleure équipe du monde, a équipe aleki équipe tout na batrophée. Olobi ndenge ya bavirus. Virus nini ekolongwa koto oyo ekota koto? Okoexpliquer biso virus wana ya virus nini? Omoni, napesa elo omona, nayebi kozolinga okotanga na kati na oyede yo. Omoni, towana vie na biso aza le seul musicien, nayebi te so baza baprésident, baza ebele. Ngai abeti epai ya Quadra Koraman, Milk Check, jamais l'échec. Nabeti epai na ye na, donc nayebi. Donc bango mibale nayebi bango peut-être à 100 te, mais nayebi bango. Mais napesa ya koto ya vie na nga est grave. Bokoti mpena na studio, nayebiki badudu cheke, baviki Nasdaq, bastanford, batrip, esika bazali baoseka, baosepela, bapapi louange, bagesak. Bokoti na studio, bolingi bobanda kaka kofongola guitare, oyo bando oyemba, boyabi te, bozala nano. Abandi prière: Nzambe otali nano te, oyo eza prière ya lokuta te. Asambeli, ozo comprendre. Donc eza ye sikoyo nabeta pa Quadra ko e tane te, tobanda, tobandi. Nalobi te ke ye aza ndoki, ozo comprendre. Eza différence ya bato. C'est-à-dire nanga bani comportement oyo kulutu na biso est grave aza nango, eza ndenge moko te na nani, na Quadra. Côté oyo, c'est-à-dire côté oyo Cultura, côté so babi 16 heures, keba, 15 heures 22, kolo orchestre aza déjà wana. Je dis bien, kolo orchestre aza déjà wana. Donc c'est-à-dire ponctuel na ndenge osakala te. Même na concert tobeta le 12 te, tobeta le 12. Quand je parle de tobeta le 12, donc Cultura le 12 na Stade de Martyr. Nayebi heure batiaki te, mais so olandeli heure batiaki wana, so alobi kaka komata na telle heure na so esalemi moko te, ngai napesi yo 500 $. Omona mpenza amata heure alobi. Napesi yo déjà nini wana, cope na biso de so esalami ndenge wana te, benganga. C'est-à-dire omona mna so alobi aomata na 14 heures, omoni na 14 heures amati. Siko biloko wana naokitisa vieux Quadra te, epa vieux Quadra ya siko nolisa mpena leko nzinga akomani na lelino ye 14 heures aomata mpe 18 heures 49 ada Quadra aomata bozela ye. Donc c'est-à-dire nalingi te bavirus ya ndenge wana eya kolata vieux. Donc voilà. Yango ntango mpe nani, Kofi Olomide abetaki nini nini, concert na ye, Cindy azobwaka, Félix Wazekwa azoyeba. Ah, mama, aseleka nango, aseleka. Non, te, nasepelaki te. Oui, nasepelaki te, nasepelaki te, mais Cindy akoyemba te ke Félix Wazekwa mpe abini. Ah, fa umela nano na musique, fa umela nano, fa umela nano. Aumeli te, parce que bato ebele na te, fa umela nano. Bon, est grave amoninga ne aumela nano siko te. Po babebe Tianda babeta musique bamikolo babine bongo, Cindy obinisa. Bebe Tianda, bebe Tianda d'abord, bebe Tianda d'abord aza nano. Oui, bebe Tianda mpe tobina ye na culture, mais ye te moto abwakaki. Tozwi mwana mayele na ye, tosaleli yango ya bebe Tianda, mwana vieux na biso Marai Marai de Oni Britannique. Donc est ce que babina ye mpe eloko ya bebe Tianda mpo mwana na ye ya Oni Britannique? Donc voilà, te, Cindy akosala yango, mais te na ndenge te, na ndenge ya ndusa ya bon te wana boye, na ndenge ya ndusa akosala yango ndenge te, bazela nano. Mais bon, so esalamaki, tosala toleka, toleka. Parlons des stades de martyrs, ouais. Stade de martyrs, affaire ya stade de martyrs. Ouais, c'est nini? Le 12, le 12. Donc nazo invité. Non, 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 non. Pardon, babo. Pardon, pardon, pardon. Le 12. Aussi ça te pardon, le 12. Aussi ça te pour le 12, eza sérieux. Le 12. Azo de wana te. Ah, d'accord. Tobandi avant le 12. Wenge apesi gos likambala mbote. Wenge Musica Le 12 oyo makambo. Ebetaki, tomoni Fally Ipupa, Héritier Watanabe, puis Boss Live. Ferre Gola. Analyse non par rapport ya ba stade de martyr wana. Kitoko trop. Kitoko trop, donc kitoko trop. En tout cas, félicitations na Watanabe, parce que moni musique Wata abetaki wana, laisse tomber. En fait, tosali erreur moko na Congo. Naye te nga na kolongola yango, nazoluka moto alongola yango. En fait, na oui, biso ba musicien, c'est-à-dire toyoki ebeta na biso stade te, toyoki esala plein. Oui, oyemba mabe, oyemba malamu, e l'essentiel etendaki. Tobebisi bato, tobebisi bato mitu. Yango moni atangi na bani na kotanga kombo Héritier Watanabe. Tobebisi, oui, tobebisi bato mitu nyonso nyonso wana. Moto aloki baproblème, Fally Dicap na biso mbote, nyonso moto aloki makambo, Fally. Mais na bani na Watanabe, pourquoi Watanabe abeta musique sérieusement elengi? Mais nayebi te soki eza chance, soki eza malchance. Malchance na ye, tolanda malchance, malchance ya Watanabe, aponi un jour ya mabele 25. Baparent baka plus na bana, mwana abeta mare mwa eloko ya te. Nayebi soki non, ok, papa, lelo le 25, pardon, salon le 26. Donc mama moko ya mbrie père. Quoi encore? Lokola aponaki yango le 25, bato mingi baye pena te par rapport ya journal ngo ndenge ezalaka plus en famille. Mais chance na ye, miziki nde kitoko. Oloba depuis kipomba miziki oyo ndaki non noko azobeta miziki wana bien. Voilà, sikoyo moto aluki baproblème oyo nyonso, voilà, Dicap, Fally, baretournement banini, ye moto aluki baproblème oyo. Jour wana okoleka wapi na nini na wileri? Nga azala pembe na stade, bato bayebi te, koyebisa bango te kote na zama, yebisa bango kaka na kota stade. Nayebisi yo, oleka kote nini, wileri boucher, babengango nini, Kasavubu boucher. Donc ozomona ndaki eza likambo mosusu pembe na stade, laisse tomber. Nazoya, nazosisa, nasisa te. En tout cas, na ndenge bouchon Fally, na ndenge bouchon Fally ke na libanda, laisse tomber. Papa, mama, bato yo ozalaki te, naboyi nanga na porte parole. Sikoyo grand prêtre, grand prêtre Gola, mbala moko stressé ye. Oh, ya solo. Ou bien boza bajournaliste, bozolinga bosala ngo na nko, ou bien grand prêtre Gola estressa ye tellement ke biloko alinga obimisa nde toyebeli ye, amisika ata mosusu 40. Ça, c'est mon analyse. Biloko Gola alinga obimisa, amisika 40. Bostresse, botie na moto. Donc soki esali plein te, carrière no esili. Nani ayebisa bino ke so esali plein te, carrière no esili? Dieu merci, esali mpe plein. Wenge, otanga Wenge. Wenge, Wenge, biso tozalaki na esengo mpo torevaka, tomona susu ekokota, torevaka, tomona Ale Makaba, tomona Pasi ya Kosangila, tomona Amanda Chante. Donc biso, mpona biso ezalaki kitoko. Toyaki na besoin totosa bango na mamba plein. C'était du wow, c'était du Wenge. Bref, bravo na bato nyonso basali mosala. Ok, rendez-vous le 12 octobre oyo ya Félix Wazekwa. Est-ce que possible? Si, esimba te. Mpona esimba te, mpona nini? Ebembe kutu bapesi yango invitation, bapesi yo invitation te, okei ntango akufi kuna, eke ngandi e yo moko ke bapesi yo invitation te. Mais il y a beaucoup de musiciens awa ya Congo bazoloba ke non, Félix Wazekwa, stade de Martyr wana eza na niveau na ye te, akokoka te, akoyemba nzembo nini kuna? Et puis bato bakoya bamona kaka baspectacle ya pamba to ndenge nini? Ton avis sur ça? Bon, ve na biso mpe moto ya basurprise, aya moto ya basurprise. Nga en tout cas, bato balingaka nga, loba naza na Kini te, loba naza na Kini te, mais bato oyo, même ata naza na Kini te, na napesi da mot d'ordre, bake soutenir vieux wana, eza pale na biso, basoutenir ye. Mais soyez-en rassuré, bato baozala, bato baozala. En fait, culture esala défi te oyo na orchestre moko songolo, esala défi na yango moko. Peu importe nombre ya bato baoya, donc mpona culture eza deya réussite na milobeli déjà. Baproduction ezali, baproduction ezali, donc sauf imprévu. Donc totika basurprise, ezala surprise. Mais soyez-en rassuré, yaka ya otala makambo ya otala. En fait, tokotaka sikoyo boye, tokotaka boye, tosala boye, eza kaka te bobeta na stade mbala moko plein nde ekomi danger. Mpo tokotaka boye, bamusicien balati comment, bokomi 5 par exemple, son ezalaki ndenge nini, 8 lumière, tenue ya leader, bonote ti quoi encore, badanseuse bonote, est ce que public ezalaki en communion? Bosala yango, esala bien. Wana nde bomona sikoyo, wana bomona mpena ke oyo aleki, oyo aza boye, oyo aza boye, aza boye. De toute façon, bato nyonso bazoya wana déjà, c'est pas donné déjà. Selon nde osali, ndenge olobi basala bongo, sikoyo bato nyonso tu baleki wana, Ferre, Héritier, Fally et puis Wenge. Na juge sikoyo ekomi difficile, naza so na image te. Héritier alata ye nde nini? En tout cas, eza te na moto, limbisanga, naza na idée te ndenge nini Dicap alataki, naza na idée te ndenge nini Gol alataki, naza so na idée te ndenge nini Wenge Muzika balataki. Donc il faut nazwa, natali baimage comme ça, nga napesi bino version na nga. Mais sinon, mpo na nga, bravo na bango nyonso baobeta na stade. Eza blague te, eza facile te. Ouais. Eza facile te yaya, eza facile te. C'est-à-dire, yo omona yango, enfin nayebi te, nga nalingaka bale, nakenda kotala bale, biloko tutututu. Ntango mosusu tomona yango kaka so toleka na bacar be, toleka makolo. Bon, makolo c'est un peu bizarre, mais so ozoleka na car, omona yango kaka stade, mais kota na kati, omonaki oza na e ya blague te. Ndenge ozomona, est ce que bokotondisa stade de Martyr wana? Cultura? Oui. Osepela, opesa ngo, ozali nganga, osepela. Bo nde na bato baolobaki o non, Félix akoka te, donc bato mosusu baoya na bango te. Ekomi 20 heures, 21 heures, motu mpe aye te, eleki kaka bongo. Bilobaloba mabe o tya kokolo, omoni lelo yo okomi na suka ye. Voilà, bana réponse bapesi. Non, eleka bien, eleka bien, basurprise ezali, eleka vraiment très bien. Donc voilà, eza pale na biso. Ngai na obenga kaka bana ya Malemba, bana ya Mont-Ngafula, bana ya Livulu, tous les Njilois, ah, tous les Njilois, bana ya banga moyo kota vie na biso Nero Mbungu, ah, triple brassard. Ah, non, na obenga bango kota babina filet, kota ba bijou de Paul, kota ba commun commun, na obenga bango. Donc bana Matiti, donc banjilois, kota ba tripason, bamise batindi ngai, babina nalobaka sikoyo boye na TV. Donc bamasa nanga to babisinga batripe, babina nalobaka bongo, bapapi louange, badudu soki babi papa alobaka, tika nano babiloko wana, biloko aswanaka aswanaka wana. Donc c'est-à-dire bato mpena bokozala, bosepela, bosepela. Biso na part na biso mpe tokotya loboko na poche, tokobimisa mayele, donc eleka très bien. Vraiment, bato bakosepela, stade de Martyr ekoleka bien vraiment. Babini bana partout boya kosoutenir Cultura Pays Vie oyo ya Félix Wazekwa vraiment. Donc Justin, oyebi ke lelo moto ezopela na ndako na bino, est ce que oza nga na tombe? Moto ezopela, bandeko na yo bazolongwa, balongwe. Cause but na bango ya départ na bango eza ke baza na voiture te, bavoyage eza te. Kutu bakomi plus loin ko comparer Felix Wazekwa na Fabregas ndenge azomema ba musiciens na poto, Deplick Pomba Nuance, Manda Chante, Heritier Goga ainsi de suite. Bango voyage eza te, raison pour laquelle esali que balongwa longwa na bango. Okoloba nini na likambo oyo, Justin, en tant que mwana ndako? Bamission banani banani au juste? Bamission balongo mo ebele. Neti nani te? Ngai nayebi teke bamission balongo. Ngai nayebi bamission basuspendi. Baza suspendi, balongo te. Balongo te, balongo te, baza suspendi. Bazonga na bango. Suspension wana nde esali. Bazonga, bazonga. Bazodéclare ba bavoiture et puis na Bon, tosala boye, tosala boye. Naloba, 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 natanga komba motu te. Cultura Pays eza orchestre oyo esakani na bapoto. Ah, donc baninga na nga, bamasa na nga, baleki na nga, bato mosusu bazoloba, ntango mosusu eza kanda. Faut comprendre bito, moto ana kanda kobeta mbata, oza mpena pire, abeti yo mbata, kozala kanda, mais bakose se maîtriser. Ntango bakozwa maîtrise na bango, je suis sûr que eleka bango. Eza famille, eza famille. Bino nde bozolinga botya mwa songi songi na kati te. Balongo te, na bandeli balongo te, bazali suspendi. Information nga nazwi, baza suspendi et après bazonga na bango, bazonga. Bon, suspension mpe bien yango eza indéterminé. Bakozonga lobi, bakozonga mpe après 3 mois, bakozonga mpe dans quelques heures, bazonga. Donc bazonga, eza ndenge wana. Mais so mpe bazongi te, eza problème te. Voilà, c'est comme ça la vie, hein. La vie. Donc oyo mosusu etikali wana, nga na kopanza yango na nini te, na télévision te, etikala ndenge wana. Mais eloko moko lobi eswinga wana ke non, bacompare, obi bacompare, c'est grave na Fabregas. Mpona na ndeni bakomi age moko. Non, mpona bavoyage, et puis bango bazovoyage trop na bamusicien na bango, baHéritier Goga. Mais biso bavoyage, tosaka na bavoyage, mama. Biso tosaka na bavoyage. Walelo nazoloba na eza série quoi. Bamusicien, faut tosambelaka. Biso série na biso, baviki badubu tie komona, faut ozalaka na pasteur moko, faut kende oluka mama moko asambelaka, osambela o. C'était comme ça. Lelo ekomi kaka poudre ebele, Snap, nini, babiloko te, TikTok. Oui, toboyi TikTok te, mais il faut erme ozalaka na spiritu na nzoto, elembisaka motema. Vie vie ye mo aza mwana poto ya ntongo, a mwana poto. Donc c'est-à-dire monsieur français, mais ye alemba deja mboka wana, amona oyo nyonso akomona na France. Donc akenda se ya bamétro mabaya, lelo métro koma ebende. Soko yo loko wana okei te, il faut sambelaka, tiaka président na bino na baprière, président na bino, président na biso, tiaka na prière, alembisa motema, amema bino na nini, bazotala komema bino. Mais ntango mosusu seke problème, seke diambo. Ah, faux débat, kolanda te, kolanda te, eza kanda, eza kanda. Ngai naza chef d'orchestre ya Cultura pendant baannée, naza kosala physique, naza kosala pompage, naobeta corde. Mais biso tobandi préparé, biso bandi préparé. Papi Chis Tshisekedi, napesi ye mbote, ipin ipano. Tobandi préparé Olympia na 98, 98, 99. Wana kutu tozosala baso banini, tout ça. Papi Chis ere ozotala nga, oseka bakome kome. Tobandaka déjà kala. Bref, tokota na débat wana te, parce que wana ozotanga komba seben. Donc seben aza frère na biso. Bilo mosusu alobi yango mpe parce que aza moto oyo na kopesa ye na condamné ya 100 te. Naza na maîtrise te ya makambo oyo alobaki. Bon, ouais, sili koti. Oui, nga mpe naza na ndako, beta yango tout le temps. Eloko ayebakisi kuna ya bango eza na compteur, nayoki ya bango eza na compteur. Biso ya marque kala, biso ya marque ezali na compteur te. Performant, ah, compteur kaka bongo bongo. Bo sebe alemba amakasi nde azalaka na aza motu, aza motu, aza motu. Donc aza motu, nayebi, nayebi te pourquoi ake nango ndenge wana. Aza motu, ndeko na nga. Alobi yango ndenge wana, azoloba yango te po akitisa mouvement. Moi, je ne pense pas aloba yango te po akitisa mouvement, mais moi je pense que ndenge azoloba yango, nga so naye mpona akomisa yango eya ndenge orchestre wana. Bino bato bakota orchestre, bato kuna so ye fo yeba pompage kuna ya bongo, oyeba pompage. Mais eza na baexception. Tona kaka na boss Mascotte, tona mi soliste, soliste, mi soliste ya mouvement, aza, comment on appelle, aza technicien ya mouvement. Donc Mascotte ye osalisi pompage, asala na ye te, asala na ye mpe corde te. Mascotte bolongola na ye mpe ye te, aza neti lelo akenda bavoyage na ye, baEurope, baAsie, bani banini. Tala na babenge boss Mascotte Vakala, aza na mouvement, omona ye na omoni na stade, aza soliste, aza mi soliste, aza Technicien, donc ye moto akipama moto ya masitema. Mais ntango mosusu mpo aza moto akala te, mais mwa bato ya sika nde yango baosala bango sili kotia ndenge. Te, mais église père mo asalaka nde bapompage wana te. O balongola ye, oui, aza chef d'orchestre, asalaka nde ntango tere moko. Enfin, nga nayebi te. Mo ntango nazongi, namona na place équipe azala pompage na te, alongo te. Nani lisusu? Mikobi, namoni nanga te place azosala, aza directeur ya wana, chef ya discipline, namoni nanga te. Naofunda bango te, olimbisanga. Nani lisusu? Mboyo aza mpe doyen ti, namoni nanga place azosala te. Namoni mpe banouveau mosusu bazali, namoni nanga place bazosala te. Donc bref, so nake mingi, ekóma neti nazolinga na défendre makambo moko boye te. Biso kuna, en tout cas, eyebani, physique ya ONU britannique kuna, physique ezalaka. Donc so olingi tolongwa kuna, physique ezalaka, eza bongo ya bon. Donc kuna physique ezalaka. Eh, kuna physique eza. Eh, donc physique sili koti, sili koti. Kuna physique ezalaka biso. Cultura il sili. Yango wana mission cultura, ntango ozotumbola ye, keba, eza na biloko ya nzoto. Ezali sili koti na bango. Kuna ezali, kuna ya bongo. Biso toza na instrument na pusu, tokemba nango nyonso na physique. Bongo ye moto, ye nde star. Oyembi kuna: "Bonjour monsieur pataka tutukutu", esilisi kuna, ye moso ozwi matosi na yo ti wana. Mais par contre, bamaître bazali babi te, monsieur kamta amemango, eza ONU britannique, ndenge nango. Vraiment eza ONU britannique. Ndenge nango. Est-ce que oyebi Cézanne Play? Cézanne, Seden Play. Seden. Voilà, Seden Play. Cézanne te, Seden. Seden Play, excusez-moi. Oyebi ye? Oui. Alobi ye apesa Félix Wazekwa banzembo, banzembo opesa succès, mais Félix Wazekwa apesa ye rien, hein? Ah, seki makambo na bango mibale na kota te. Oyo yemba nini oyo? Mokilanga libala. Texto, titre nango Texto. Eh, donc vocal wana osala wana na nzembo wana, texto wana, ye mpe moto apesaka Félix. Ye moko te, ye moko te. Na kati ya nzembo wana, Viki akomi, nga mpe. Donc ngai na Viki tokomi na ye Seden, donc et puis na président atie mayele. Donc voilà, esali. Abi Félix apesa ye rien na makambo nyonso tout oyo asala. Wana wana oyeba te. En fait, omoni baprésident, nga lelo na présidente, nazala président, eza na mission na mission, osola bango na ndenge na bango. Donc c'est à dire, ndeko na nga, ndenge aza na makambo mosusu basola na président, nga na otikala oyeba te. Ta mosusu ti moko na okota na sa mabele oyo, nga mpe nasola ta mosusu na prise, bango mpe batikala oyeba te. Donc c'est comme ça, nakota na débat wana te. Oui, na culture eza, en fait, na culture nde omona meilleur wana classement na nga. Tout ça, siko classement ya parolier na kati ya mouvement, meilleur parolier na cultura après président, c'est Vicky Nasdaq. Naza motema ya chimie, oza bolingo, nakotanga oyo babiloko akoma na mouvement. Kasi na oyo mpe natangi, oyo mpe natangi eza na kati. Donc Vicky Nasdaq aza number one. Nga, en tout cas, botyanga ta troisième ou quatrième. C'est-à-dire, moni moto lokola Vicky akomaka, moto lokola Cheribe akomaka, moto lokola Onoka Panga, oyebaka te, Onoka Panga akomaka, Seden akomaka. Nga na boye mposo na tie premier, nayeba ndenge yango mengonisa te. Donc c'est à dire, na baye na Vicky deux fois te, Vicky, Onoka Panga, Seden, nga botyanga ta quatrième. En tout cas, majorité ya ba promotion na nga nyonso akoma. Pourquoi nyonso aza kokoma? Parce que na culture ezalaki, soki oye na nzembo, okoki koexpliquer yango te, wa suspendi. Suspension ezali sikoyo te. Soki oye na nzembo, okoki koexpliquer yango te, basuspendre yo. Soki oye na nzembo, ekokosi orchestre ke ye moto okomi yango, alors ke osombi yango, suspendi, okoyemba kutu. Donc faut mo motu na yo osala nini, esala ça, ça c'est cultura. Alors soki azwaki chance, ayaki na mwa période yango, elingi bando esila, ye akoti déjà wana, esali mpe ye mpe akoma so na eloko wana. Donc voilà, ezokamusanga te. Voilà, ezokamusa ye te. Nous sommes arrivés pratiquement à notre émission d'aujourd'hui avec Justine. Je sais pas, mot de la fin na yo, et opesi mpe bayo mbote na rythme mboka kaka ndenge ekendaka. D'accord, mot de la fin na nga, na oyebisa na mbuta na vie na biso, na patron Esgrave nde omoni sonnette d'alarme naza kobeta, ezalaki ba makambo oyo. Zonga yo, zonga yo. Nga nasengi pardon, nasengi encore une fois pardon, pardon, pardon. Osuspendre bamasa na biso, bacamarade na biso, bamusicien na yo, eza nano trop tard te. Naza déjà na bainformation, nayebi nini elekaki. Mais président batongaka ye kaka, président batongaka ye kaka. Président balobaka, nga mpe natonga ye abe, nga mpe natonga ye, nga mpe naloba mabe, molinganga kaka. Donc so moyen ezali. Mwa mayele ya bana, bandeko wana eza important. Ve oyoka na difficulté, kobenga bana mai, baleki na yo, benga bango, benga baleki na yo, benga bango baya, bandisa bango, loba na bango, pesa bango ata espace babeta le 12. Après le 12, zwa mokano. Kobosana te, na ntango na biso opanzaka orchestre, mapre ozongisaki yango, yango esala culture. Merci. Ok, vraiment, nous sommes arrivés à la fin. Je sais pas, bah, il y a eu plus un Baza ebele, baza ebele. Bakota na chaîne na ngai, juste dire na officiel. Neti Dadi Mondo oyo odi depuis Belgique, ayisanga benanga la diva to oyambi Dios Dene, yebisasa ata mo extrait wana kaka natina te ondela yo. Naliki ntango etana ezala na maboko na bababotalanga elongi te, nayemba te. Bakende na TikTok na ngai, juste dire na juste dire na soki na TikTok omona balolendo ntina te ya balive ya studio, bokutango na kati. Kasi yango mpena bakende wana, basabone na nini nanga, tout ça eza bien. Nasala live moko le 13 oyo toza na Matadi, nasala live ya production, baotala yango, eleka très bien. Donc bozobele bonheur liye. Donc mbote na yango wana, jololi batombo kulutu na bibi na kanda kita ya Richard Mbiavanga, kita mokonzi susu akutu Leon, kita Jupe Lokomo mi corazon, kita Germain Kitemoko, kita Charles Bon Zola, kita directeur na biso Michel Mbenza, directeur na biso mpe ya Cultura Senghor. Donc nde nalobi kaka na père mpe akita, père, père akita, père akita, mbuta akita, akita baka bapeti na yo. Mokonzi batongaka ye kaka, mokonzi batongaka ye kaka, eza makambo. Donc merci na bato nyonso balingaka nga. Bobengi nga na 00243 9 9 9 100 701. Christian Biona, 00243 9 9 9, donc ba 9 fois misato, 100 701. Donc so katika wili musheni yango wana nde 243. Donc espoir koda mboka, donc espoir ngoma yenzika solobembe Pamela Mayala, bato to balingaka nga ale babeju. Voilà, un grand merci à vous, vous avez de porteur, vous l'avez vraiment, et merci à la de la presse congolaise, Sandrine Bamana, merci, un grand merci à Mitterrand Champagne, le vrai, pourquoi pas, un côté mascotte, l'ingénieur de banque, et grand merci aussi à Trésor, Okoko, le full boss, pourquoi pas à Zidane, Kula, les bons tontons, merci aussi.